Le monde que vous avez en Zambé. Tout le monde a dit. Et Bélé, Bazaba Benga Mina n'est pas en Zambé. Mbangouti. Molimo to Sambelaka, et ça molimo en Zambé. Yan Zambé en Zambé. Yakaïsala, Yakaïsala. Oh, Moussali en Zambé, tant que vous avez en Zambé, faut se donner à Moussala en Zambé Bengelio. Au coquille, vous avez mis ça à mi Bayan Balamakoti. Et comme le coup de l'homme que servit des maîtres. Bonjour frères et sœurs et nos parents qui nous suivent partout là où vous êtes sur notre site internet Congo Canal 26 TV dans notre émission Parcours de vie. Le loto yambeli bino mosala nzambe o beaucoup découvrir ensemble na biso ko yebisa biso nini o abongise libiso. Na pesi mbote na mama Beatrice la obukasa, na pesi mbote na ingénieur Mardoché, na pesi mbote na réalisateur nanga o na benga ka coach Diderot capitaine. Le lolo nazalinga mon côté na plateau nazali de Kolanga Nadine Lucinama au Tokoeba na kosala na émission ensemble. Mbote bandeko. Toye na émission ya parcours de vie toye ko tala pasteur Massive aye bisabiso nini o ya bongisela ki biso pona moko na lelo. Papa bonjour. Bonjour maman ngai. O koki ko se présenter pour bandeko nyoso bazolanda biso baye baso ki ozali nani. Bon ngai na zali no ce qui est dans le combo, c'est pasteur Massivi, Mavengo Clotaire. On a un pasteur ya paroisse Nuit dédiée. On a un boutou ya Nzambe. Pour la Nika, boutou ya Nzambe. Ce qui est comme l'église, on a un boutou ya Nzambe parce que c'est belé. Il y a un pouvoir qui est pas à Satan. Amona lokola moyiza ya Nzambe butu ezali ya Satana. Osoko zongi na Genèse. Na Genèse 1. Osomo na Nzambe zote sa biso kabi tika moyi na butu. Ezaki ya Nzambe kaboli moyi lumière butu hein. Donc siko biso batamukini. To isiko ko bongola ngoto komi si lokola butu e komi ya Satana. Oh parce que ce qui kombo wana ya nuit de Dieu bimaki. Base ya kombo na biso ezali révélation parce que Jésus-Christ de Nazareth e belé na mukili bandimaka été ba comprendre ka te Jésus ezali Nzambe kasi e koma na moment oyo Yesu Masia azonse ki molimo pa ya kolo Nzambe mama journaliste eloko ni esa maka na mukini ba kesi ezanga biyano ya yo parce que ça na bibongo parce que molili e kota ki na mukini. Tant que le côté de Mokili, tu vas comprendre que tu as un peu de temps à Zali Nzambe. Tu as un peu de temps à l'église Nangaï et Bimeliwana, nuit dédiée. Nuit dédiée, bienvenue Mbabu. Oyo ki ba révélation, papa Massif, à Bombeli, biso sika kombo na ebimeli. Papa tozali liboso ya bato toye hotel sabiso to lingio e bisabiso eloko nini vraiment etinda kiyo obanda mosali ya obanda mosala ya Nzambe to okoma mosali ya Nzambe. Oui merci maman. Ya solo balobi elembo babota makanango likambo oyo ya mukobanda mosala ya Nzambe ezali kambo oyo ebandi mosisa ya libota na ngai parce que maman oboti ngai nanu azali prophétesse. Papa obotingai Yesu za pasteur. Donc nzangi na libota wezaki ya basali ya Nzambe. Tangu nazokola bazo memanga na likambo ya Nzambe. Suka nango mama akotisaki nga lokwa na choral. Na banda ko yevre na kati ya choral, nazaki lokwa moyembi na choral, nazoyemba. Nezaka na mukolo moko pasteur albi choral fubo kende kokota retraite 3 jours sec. Koliate ko melate. Ne tant to kota ki retraite to tant to bimi ne professeur bandi ko pesa mwana moko na moko abiyo ko zala boy yo ko zala boy kasi nzamba ko pesa professeur lelo e ko ksa malelo ti ti to ko ba ki na sema ko lo ya ba papa suka na ngoba ko misna ko ma dirigeant choral na ko ma modérateur évangéliste ti na lelo ndengi bo benga ngai pasteur. Donc, nous avons des tapes où nous allons. Tant que vous avez peut-être conviction à Batou, Batinda qui est en train de forcer qui est comme un moussa ensemble pour tout le monde en Europe. En tout cas, vraiment, je suis en train de forcer. Et ça, vous avez un peu de temps pour vous dire que vous avez un peu de temps.
mingi pe basuka na nzela na équipe tozalaka nango na kati ya chorale otone koyemba tozala lokola 4 personnes otubima lokola basali ya Nzambe otuma ba pasteur mokoza na Luanda mi misatu ndi tozana na Congo awa l'église na ba on peut demeurer toujours bon na yebi ke na bolingo ya Nzambe ezokende malamu na boningo ya Nzambe ezokende malamu do Robert Njongo olanda pasteur ndenga zoluba tokomi komona ba pasteur ata ebineka 5 versets o asa l'église pour na yo zongondeni bon lelo na kokoloba basali ya Musa ya Nzambe pourquoi Musa ya Nzambe ayateka olali lelo la mukeko Musa ya Nzambe minto omona ti ebele bazaba babenga mina no ipa ya Nzambe ti ebele atelika boye a na bandeko kene mu église na kangamwa 3 versets na ngai ye wana banina na bisi baniko te na bisi lobi kuna na wenzi lobi kuna kangisi kwa kita kumpe eglise azaku tutamsu na papa molimo te ye moko mbala moko alati doni de tout monde kaba maître ça senti noir ye moko amilati senti noir ndingi lelo pe bele baza bongo bakwa ba pasteur o ba bota mita msusu na tata molimo te alala la mka monika ampia kana beta na mwa tema batumi beba yo kakangai na bandelisano yango bandi kasi bazana oyo Nzambe abenga kibangoti bazana oyo Nzambe abenga kibangoti pasteur Edouard Domavaka lozoka bongo sikoyo papa molimo no ezala nani bon sina zo bangai papa nanga molimo azali papa Regen Nzinga di Koko papa Regen Nzinga di Koko to pesi yo mbote bisiko zo landa biso papa na koyoka nyosa oyo yo lobi bozana doctrine nini bozana réveil bien bozana un peu valongo. En tout cas, biso tozali na PV ya longo. Tozana PV ya longo, tozana réveil te. Tozana kativema ya kinkulu. Baza vraiment na kati ya kinkulu dodi wa senga kamarade ya mboka mondele dodi de tous les temps. To kozonga na régie, tozwa elema bon tozonga tout juste après. Merci Madoche pour l'élément où tu as balancé les biso. Papa m'a suivi. Ndenge to uti komona to kotala na élément o ba uti kotiela biso to moni ba to bazozo molimo ba to bosa swendeni. Mais na réveil marambo ezala raté. Ce qui balobi nzamba za moko. Kasi badon eza ko kesen. Biso na kati ya PV ya longo ezali kambo o ya bokoko. Ya biso ba africain. Parce que toujours dans la bise de la carte église, tu as dans ma tombe il y a Coloé Sumasia et l'on a prophète Simon Kimbao. Oh Jésus est moko, il y a un beau amateur Colo. Alors bah kenga na kenga kotika bino bana bitikete, na kotika bino musungi moli au mosantu, azala kati na bino. Père Coloé Suba sambeli a solo, singi ba sambeli kati na moli au mosantu. Oh biso papa Simon Kimbao. Papa, quand tu m'as montré, habille les vrais adorateurs adoreront les peurs en esprit et en vérité, ou bien la quatrième ya molimo ya papa Simon Kimbao. On comprend bien. Maman, molimo ya papa Simon Kimbao te, parce que papa Simon Kimbao a zaki envoyé à Jésus. Donc au sambela molimo ya papa Simon Kimbao te, molimo to sambela ka, ils ont molimo ya Nzambe. Bon voilà, allô Kimbao, il a que ça ni. Oui, ils allent dengue le monde la célèbre sur téléphone. Pourquoi? Parce que ange, il y a un ange qui Saint-Esprit, il y a un ange qui ange à Simon Kimbao. Il y a un prophète.
Nzambe ayebisaki mosakoli Élisée pas côté na Israël de malade côté qui mabele na bongo bebaki Nzambe bisi mosakoli Élisée kamata mungwa kende na socks esika mai bandeli zo mungwa wana sana nini bwaka soko bwaki mai kobonga mabele ekobonga batu pe bakosokola mai wana bakobika otanga kende ko atoseki maloba ya Nzambe asaleli batu babiki Obiso to salaka likambo otomoni basala nzambe basala ki batu babiki yango biso to kosalela oyo basala nzambe basala ki yango te biso to kosalela ngote dotina mungu to saka na mungwa mungwa ezaka ndingi yo lambe so mungu nuna wenzi nata ekoka na madesu pe pesa guna biloko mungu sko pe koma na nguya tuzo efe koma na na efe moko boye tangu yesu ko musali ya nzambe obondeli na yango ke nzambe Mungu oyo epambola ma muta ko sale lango abika to te like na msuna Mungu ati kase like za na pa Nzambe tango te like pa Nzambe zwi Mungu ano bondeli Mungu ape komi na nguya muta mabepa meki akutani na yango comprendre mama OK papa masibi lelo to zali ko mona est-ce que pasteur musala Nzambe ako ki ko sala politique to te bon ikambwana parce que Jésus le baki Yanzambe, ya Kaisala. Oh, mosali Yanzambe, tango za mosali Yanzambe, faut se donner na mosala o Nzambe bengeliyo. Oko kiko sengisa misala mi baye na mbala mwakoti. Yekom loko loko mko servi de maître. Oyo za mosali Yanzambe, bongo tele mana mosali Yanzambe. O sala Yanzambe, pote ba, na moma oyo, yo tiki poste no vide. O kiko sala politik. Soki baye pasi baye wana nana obonde la pona bango. Monike mta ozalati. Pona biso basala Nzambe na ngai esengi musala Nzambe osala musala o Nzambe bengeliyo moyo baba batoza baponami na babiangami muto o Nzambe dasa benge na musala na ye au service musala mususute au sala musala o Nzambe bengeliye exemple ndeti nga moko na tangi classe kasi na sali mécanique musala na ye bi o na kosa pe na okota mbo kasi zo musala na tika na be na ina appel ya Nzambe na servir Nzambe na nga comprendre okay. Papa to zali su yo ka pe komona atala Nzambe mingi ba image na ba écran ba image ya mabe tangu yo mona ki pe tangu yo ka ki likambo wana oyambaki yango ndengenye sala ki yo no ndengenye ya liboso tangu na yambaki na tela ki message ape na yo ka ki yango e sala ki ngai ma wa pe passe parce que baza basali ya Nzambe moni diable ayaka za mingi musika te abana na Nzambe exemple moni ki Jésus ye moko tango kenai ko jene 40 jours 40 nuits diable abiki wana za Nzambe kasa sa ki nini ayaki ko tenter ye abiti na tenter ye po na bine so na ke na kolonga ye aka bosa za Nzambe jesa za nzete ya mobesu sito ba nzete ko kauka ozomona balobi Nzoto na molimo eza debiloko diferan. O ari nzoto za ba posa nango kasi yo mosali ya Nzambe okoko se donner nango te.
Papi, ne donnez pas accès au diable. Parce que tant que l'on a une image, il y a une passe. Ce qui est vraiment, il y a solo qui est bongo, il y a une passe. Parce que ce qui est un montage, il y a un cambo, il y a un bateau, il y a un zambé. Parce que pour nous, on a un côté, on a un zambé, on a un zambé. Tout ça, ma casse, tout kima, et l'eau, on a un zambé. Bon, ça, ma casse, tout kima, et l'eau, on a un zambé. Ce qui est un zambé, c'est une question de Konadine, ou de Koto, d'ailleurs. Basala nzambe bokomi ko se donner ming na politique po bomoni na église ba dume ba offrande ba action de grâce ezo kota sou ming te ton bozo yo ka ba salaire ba député ndezo pesa bino vertige ezo esenga ke bino nyonso bo landa ka kanzela ya politique ton ndenge nini. Oui maman, ezali na nobongo te mosala nzambe tango nzambe benga kio ozaki na mbongo te tozaki na mbongo kasi nzambe bi pourquoi benga kio na musala na ye. Le temps où il y a eu un Nzambe, il y a 50 francs, il y a 2 francs. Donc, il y a eu un Nzambe. Et il y a eu bon, tu es bité, bandeko, ou bas salan Nzambe, ou yo, bas côté na politique. Ceux qui, bas l'anda qui m'bongo, tu veux ma, bas y a qui pour bas servir Nzambe. Car si ceux qui bas l'anda qui m'bongo, ils allent kambo, Nzambe m'ta ko jige bango. Nana amou ta moukili, n'a ko jige bango te. Nzambe ni mtako jije moko na moko na misala oyo aza kosalela yi. Papa tozali pe komona ba église mingi komi na ba système ya ba parrainage. Batu ya parrainage batu bakoyela bango batu bayeli bango ba mbongo ba soutenir bango batongi ba église polobi na ngo ba église na bango emata po bakoka kosala misala na bango bien. Bino bozana système wana ti. Bon en tout cas biso na église ya nu dédié toi système ndeke. Ndeke nandeki nini ndeke atonga kazala na ye na lititi moko moko okay. Ne tonga ya nu de die tozo tonga etonga na biso kaka ngai na ba fidèle o ya monike ana ina tol o ya monena sa ya sima o ya monena libanga nde tozo tonga l'église na biso tozo te ke o to ba ke e parti pri moko boye ya pone soutenir biso en tout cas na ko banga Nzambe ezalite. Maman Béatrice, bango bazan bango na parti primorote mais to yebike l'église est belé ba na ba système mwana ba na bazo sangisa ba magie ba bazo e la bango ba tindi la bango ba tout ba soutenir bango ba pesa bango ba mbongo menacé bazo sa ba sacrifice moko to mona ngo eza e belé mais yo lobi a ke bino bona mino système petit à petit l'oiseau fait son nid. Papa nako tala boye na ba église e koma pe na ba makambo ebele tozo mona ba pasteur mingi baza susu na ba o ba bengi ba partenaire ba komi likambo na ba église o le pasteur a dirigé église partenaire nda komi ko dirigé ye mais dans l'entre temps partenaire wana aza na makambo ya mabena CCO ya salaka mingi baza ba loge bazo ko pesa ba mbongo na ba ko ba déstabiliser église ya nkolo et pour na ngambu na bino boza na ba partenaire avonte. Bon na mitune za boye na za partenaire moko te na ko loba oyo azo te ma pona soutenir ngai partenaire azalite parce que partenaire ali bosse ya Jésus-Christ parce que tant oyo buki mabolongo na se bonde pa Nzambe. Obi Nzambe tali kamene na sala boy na zoko kate Nzambe bi nini ya ko sala pote yo otonga temple na olingate akolingate bana na Nzambe bazali banda bongo akolingapete yo musali na ye olala nzala parce que bi Nzambe na za musali na yo so na lali nzala komune ko fingisama so ki le l'église na yo ezangi kiti komune ko fingisama Nzambe ngo sala Nzambe saka a travers bato akoposa pa na yo mama journaliste abike mama Nzambe ko sali kamobite na kota une église en nuit de Dieu na mona ki bafione baby tika na somba bafle nga passé na robonde ya kapano Nzambe esike bimi ezonga ya mingi donc komi lokola partenaire ya ngate partenaire ya Nzambe po yiko sunga misala ya Nzambe. Bienvenue Babouza na o partenaire en Nzambe et ma pumpa to lingio za no partenaire en Nzambe wa kosunga pe batu ya église de Dieu nuit de Dieu l'église nuit de Dieu. Papa, biso to yebi ke ki melo na biso ezalaka pa ya bino peut-être basali ya Nzambe. Mutu na mutu aza education o peut-être azwaka na ndaku. Soki na ndaku to rate education, to romona to yero zongo na école. Na école pe soki ba ratenga, peut-être na église ndeza
dernier virage nanga o na okoki ko bakoki ko récupérer ngai mais tozo mon na comportement o bino basala nzambi bozo ko afficher vis-à-vis na biso bandim to vis-à-vis na bato ezo sepe sa biso te na ngambo la bino peza bongo bon en tout cas biso likambo wana banda église à nous dédié à Ouzali nanu likambo wana isalemité biso tozali église o ya molio mosantu nzambe alobelaka biso tamsuli kambo moyo ko sa ya ko batama ketango ya nzamba revela ngo liboso ba sali nayi mwike mutu nyoso okoma na ko banga azoma singa na sali kambo ka mabebo ye ba ko comprendre nga likambo na sala azoba babi ke mwe ba eglise mimba ko sa ba buzo ya mingi to ya ka tamso sanga to bondi de bondeli amen amen to bimi kasi pana biso eglise moli o musantu soki to bondeli nzambe ya mawa ayako kitala musu sabi na ipona pambola bana nanga ataskopi etadami ya moko na moko donc avantage obiso tozana ona nu yangwani loka mutu ya nzamba pesa biso oto ana omwa fier eza yango wana kozana molimo musantu kati nazo lobela yo ezali bien kasi kozana molimo musantu obika saint esprit kasi na kati saint esprit nazo lobela ote eza pastan ozana saint esprit faut pe alobela kayo pozo ebaki na kotambula boye na kozonga boye oko na liboloté Milton ki banza foza rana Saint Esprit kati na opo ebandeni okotambu sabo moina yo papa lilobano ya suka ezali nini pe osengi soutien na epa banani bon lilobana nga vema ya suka ekokoza la suka te poso ya suka seke na kufi seke ngana bino to sa su emission de lilobana to esifie lilobano ya suka pona emission na biso ya lelo bon lilobana ngai na ko loba boye ya liboso na nzambe abatela mukina biso biso basale ya nzambe tozolela ntango nyonso na likambo ekoti na mokili na biso oyo bandeko bazokufa paske bazali oposo oyo nzambe akela donc eza mpasi mingi yango tozobondela epai ya nzambe nzambe alongola maladi wana mokili ekende ezala kimia mpe na kopesa susu mbote na bana nyonso ya nuit dédié paris oyo nyonso baza na monde entier oyo baza mwana nuit dédié nzambe ya simoni kimbangu nzambe wana abatela bango maladi oyo emona bango te eza pesi pe mboka na biso ya Congo mobimba esika oyo nyonso azali mo Kristo tika nzambe alola pambola ye mpe bakonzi na biso ya mboka nzambe abatela bango apesa bango mayele lolenge nini bakoki kokamba biso kati na mokili na biso mpo ete sa bango mpe biso basala nzambe moye tozala ekozala mpe te Papa, merci to lingi to bosa na kotu na Noël. Na moment ya confinement boye, boko sala lolenge nini? Bon mama, en tout cas, soki na lobi biso na kati tonga na biso to fetaka Noël, hein. Na ko melukuta. Na melukuta biso to bandaka ko fete ndenge zaka mokili mobimba to ebaka ke mbotama Yesu yaka le 24 décembre. Kasi banda to mona Et quoi ta trouble? Parce que nous sommes en train de faire des choses qui sont en Maman. Si vous avez 25 ans, vous avez Maman, vous avez dit que vous avez une vision. Vous avez une vision. Vous avez une vision. Molimo ya Nzambe ezali bato nyonso ezali ya kimbangisi te ezali ya pevalongo te ya katolika ta missioni te molimo ya Nzambe ezali moko nde nabaki ke badon moto ezali différent ibango biso mpona biso toyeko comprendre tozosambe kuna bi le 24 décembre kuna bi le 25 mai tolongo na biso eloko moko te mpo to ezala polémiki te mpona biso nga mpona nga nalongola bale date wana tosambela yango se tosambela kaka le 31 le 31 décembre nde bana nzambe baye tobondeli ensemble mpo ani te bosambeli kaka na paki kasi o biso nyonso toyebiki eza fete ya bakretien o yesu akufaki mpe asekwaki mpona biso nyonso mama wana kutu paki biso tolekisa yango te paki ezali feti ya mokristo nyonso donc soki oyepa na biso soki okoti na eglise ya nuit de die soki biso eglise oza ya mpevalongo obo yango oyo eza reveil obie ndenge nini okokomprendre eza mpevalongo ntango omoni sikoyo bamisala oyo esalamaka ya molimo ebandi kosala nde sikoyo okomprendre ke esika na ye ezali mpevalongo kasi soki bayebisi yo mpe te ozali nokabi oyo reveil ata soki okoti na eglise ndenge toyotongela eglise na biso oyo eza reveil parce que eza reveil eza mpevalongo
parce que tu as moi en zambe cause la salité faut la propre na nyonso y a un moment que biso na nuit dédié au quoi bate oh un peu valong oh zanini pour te dire que et si quand tu peux ça va péto tu tongi to tonga ngona ndenge oh et singe to tonga na malembe malembe papa ya kana simana yo ya gaboy donc y a un moment tu sois là. Il y a un de choses à Mireille, Tokuna, Esther, Tokuna, Tope, si vous avez voté. Papa, bon, vous avez soutien à Papa Banane. Bon, soutien à la Koisenga, Nabana Nanzambe Nyonso, Yamokil Mobimba. Oyo Asepeli, Kusunga, Misala, Oyunga Nzamba Pesingai, Nazo Sala, et Kosavima Malam, Nebik Nzambewana, Akosanga Teko Pambola. Parce que Nazan Souci Makasi, Isigana Nazo Sambela, Nazamo Futeli. Nazo Louis Sikawana, posa na ngezali ke lobi kuna nazwa isika vema o eglise ya Nzambe ikovanda pona libela o na mukina biso batambongo bazebele kulinga kato sunga osunga ba makamu susu katango yoko sunga likambo ya Nzambe lelo probleme koko komela yo tant lobi Nzambe kanisela ngai Nzambe wana ko kanisela yo ko pesa pe numero de telephone po batu ba holanda biso tantôt soutien ba e banan bon nzamba me romi balé numero liboso ya li 089 63 71 088. Bandela 089 63 71 088. Numero mi balé za li 081 089 57 73. 081 089 57 73. Moutenir Soalingi Abengangaï, Pasteur Massive, téléphone et Kangamakate, 24h sur 24h. Et Zali Toto Zelukavima soutient à Bateau Nzambi, déjà sa Pamboli Bango, Baye Piba Sungamistala et Nzambi. Bana Nzambi Nyon sort, tu es banako soutenir Pasteur Massive. Sima na yo, tol na yo, kiti na yo, et que sunga bango vraiment pour l'avancement ya œuvre dédiée. Papi Boudika, tozo zelabadon na yo, Mama Beatrice Olandi, Pasteur Ndenga Zoloba, ceux qui ont tindé les pieds, moi soutien na yo, que ça l'aille bien. De konadi, no koko pe sa bambo, te na wapi loba souka na bande konyo soba zolanda yo. Na pe simbo te na papa nanga molimo archevêque général Albert Kankenza Monambo. Na pesi mbote na fami nanga Lusimana, na pesi mbote na fami Mbaya, na pesi mbote na fami Olo, na pesi mbote na papa nanga John, King of Kilas, yende balobi mokonzi ya Kilas, na pesi mbote na yaya nanga Mimi, Patricia Nzinga, na pesi mbote na petit frère nanga Dadi, Lusimana, balobi yende mokonzi ya Mituka, olingo teka Mituka, olingo somba, lukande Dadi Lusimana. Merci. Malembe malembe to komi na biso na suka emission na biso tapesi mbote na ngai na fami mbabu mobimba mbote na fami oramba mbote na fami tangu na Sylvain tangu na Dideron capitaine mon réalisateur mbote na Mardoché Bukasa mbote na mama Beatrice là au Bukasa mbote na bienvenue mbabu le peu qui brûle na Albert Alberto Pacus na pesi mbote na Jimmy Milandu na pesi mbote na papi Budika avec son groupe GBM sécurité. Na pesi mbote na yaya nanga mwasi meti noir mwasi ya mwindu Tracy mwasi ya papa John Batika yo mama ya Isaac mama ya Josie mama ya Jordi mama ya Jojo mama ya Jojo Batika yo esengo mingi ezalaki na bandeko nyonso boyebaki na kolanda biso tokomi na suka emission na biso restez toujours branché sur notre site Congo Canal 26 TV.